Bolobisi mpena ING Arena. Te, me na ndenge logique, omoni lomata babiloko mosusu, ntango toloba yango na bémission, ebima on dirait toza motema mabe contre Fally. En réalité, toza motema mabe te. Fally asali carrière na lokuta. Baloba na biso Fally abeta 58 concert na année. Sikoyo, banda tobanda année 2024 ti esili, tokoti 2025, Fally abeti combien de concert? Te, to se pose nao baquestion. 2025 yango ebandi, année blanche mpona bawarrior. Abeti combien de concert? Oui, abeti comme or abandaki na ye kokende na balokuta, bafestival, azosomba na bainvitation et tout et tout. Pourquoi? Parce que azali na besoin kaka balobela ye. Et moi, je dirais, la réapparition de Ferre Gola esambusi Fally, parce que Fally abetaki yango 12 000. Voilà. Parce que so tobi tozwi image ya Fally, ya sala Fally na image ya Ferre, Fally azwaki 12 000, Ferre azwi 7 000. Parce que ndenge nini 7 000 ezoparaître plus grand que 12 000? Pour dire que bato baoyeba makambo, baoluka te, baosala baanalyse ya motema mabe. Ozomona ke baokoka koya te, bakoma oluka Ferre azwaki combien, Ferre abetaki nini, Ferre asalaki nini. Sikoyo ale babimisi sikoyo bolumbu a Fally pan, motu to amoni yango lokola héritier, tel soki tel père, telle fille, maa trop. Ah, nga héritier. Moto amagoda. Eya na succès, hein? Moto azoya mpena koelakisa bino makambo. Eya asala na succès eloko yango. Ntango balobete, moto ayemba na ye, moto akalala ata coupe, ekomi problème. Moto ozobina, ozomimona daya na mbeto, baoluka badiembelela koma Koffi Olomide. Fally abeta hippodrome de 25 na banani? Na public nini baotala ye? Na musique nini oyo Fally abeta hippodrome? Stade de France alaka ya biso tile. Tokomi da juin, esili ti juin ezosila yango, Ferre déjà abeti edegame. Alobi na bakongola bi botika motema mabe. Nga nazalaki parmi bajournaliste oyo basalaki tour ya salle mpo naluka bavide wana, mais natikali omona vide te. Ferre abeti concert na ye carton plein, parce que moto aza mokusa, aza nano na problème ya taille. Oh. Bakali ye moko aza nano na problème ya taille na ye, aza na problème ya kovanda, aza instable spirituellement, physiquement, moralement, financièrement. Na nde Omoni ke baotuna Lacoste akoselaki mbula makambo. Ferre abeti concert na mbula plein, esalami ndenge nini? Pour dire que so oza na makambo, aka na makambo. Voilà. Ka ING, ING apesaka plaque te. ING asalaka kaka oyo équipe ya production eyebisaka ye. Même sold out, ING aoyokaka oyo producteur aoyebisa ya tya. Siko bato tu babeta na ING, à part Fally, na ya bapia ye plaque, à part Fally. Yango moni basala effort, Ferre abeta na U Arena te, parce que kuna elingi ezala so na barévélation ya somo somo oyo bolingi boboya Fally, bobannir ye na misiki ya mboka oyo. Mwana wa mobali asali un quart concert oyo héritier oyo babeti na nini, na théâtre gymnase Maribel. Tobeta yango, voilà. Bapesi bango, asali un quart mpo wana. Moto alobi na biso yango nani? Mark Tabu. Mark Tabu azalaki wana. Omenge moto abandaki koanime yo, mona ete akoma DJ, asalaki joka kuna, ayebisi biso abi Robino abeti na un quart. Mais soki trois 3 quart, abeti 3 quart. Nazwi plaque, non? Siko plaque wana bapesi yango mpona nini? Po asalaki 3 quart. Sold out. Ah, omoni sikoyo kindoki, eh? Ye mwana mobali oyo saisai, makambo oyo ezoleka na makambo bavisa oyo, aoninga asala semblant ndira ayebi te ke basala affaire nko. Est ce que Ferre aza mutu moko ya liboso oyo aza na bato bafingaka? Moto aloba na biso Koffi alala alibata, ezalaka Alexi te. Mais Alexi azwa visa, akenda te. Siko bafingi légende lokola Koffi Olomide alalaka libata. Motu bazofinga, bazofinga bato mapeka solo, bafinga, baloba Ferre alala mama na ye, ezalaka bato nani? Ya Fally ti nyonso tu wana, bato bamona yango te. Bazwa bavisa ndeni? Kopesaka bato conseil te. Mesdames et messieurs, très chers internautes, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez. C'est bel et bien Dieu le matin à la présentation. Je reçois pour vous Naomi Eyaba, une tête bien faite, la vraie Gauloise Nenga Bengaye, tout développé, tout solo là. Quelques sujets d'actualité, mais avant déjà de passer la parole à mon invité, quant à moi, je dis un grand merci à Sharon Zazou au forum derrière la caméra. Pourquoi pas dire un grand merci à Arnaud Matumona à la régie finale. Là, je pense directement à mon boss, M. Clovis Fipa, mon maman Doris. Un grand merci à Bruno Lubika, l'argent propre, bon soin. Il y a Djongo Daimen, t'es avantageuse pour ton éternel. Un grand merci à Olivier Lunyanga, grand prêtre Ndinga Mkete, Namoni Peya Sam Koukou, très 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 nécessaire, je vous salue. Namoni Blaise Lomingo Fashion, et puis il y a Gaëtan Lipamoto. Surtout sur le même langage, on a Sharon Zazi, il déjà invité nanga, il y a Lelo, Naomi Eyaba, une tata bien faite, à qui je dis bonjour. Bonjour dès le matin, merci pour l'invitation et bonjour na bato tout baolanda biso na Congo Esengo télévision. En tout cas, na pesi mambo théâtre. Merci à papa Clovis Fimpa Motema, maman Doris. En tout cas, nous vous aimons beaucoup. Nzambe abatela bino pona biso et na lingi bino mingi, bato tout bolanda na Yaba, on est ensemble. Voilà, merci beaucoup Naomi Yaba na ndenge répondre à l'invitation. Tokota tous sur déjà actualité nde tolobaka toujours biso na Congo Esengo. Actualité oblige, tobanda papa Hervé Ferre Gola oyo aprestaki le 7 juin, donc le 7 ya mwa oyo tozali, abetaki na ING Arena. Tongi tozwa nanu baimpression ya Naomi Eyaba. Tobanda nanu avant concert, ndenge biso tu tomonaki bandeko bazokota ndambu ndambu, tomonaki bato mosusu basali déjà bavideo na salle, concert eza mpiaka, toza déjà 19 heures, non artiste amati te, première partie baplace eza vide. Nayebi te, tobanda nanu wana. Naomi Eyaba, eske ebangisaki yo te mwa moke par rapport ya configuration na bagaulois nde toyebi toujours mobundu, mais tomonaki bato bazalaki nanu ndambu avant Ferre Gola ye moko amata? Bon, merci beaucoup, Dielo Mata. S'il faut répondre peut-être à la question, il y a avant concert. Et il faut toyeba eloko moko, omoni poto ezala wa Kisasa te. Kisasa tozalaka désordre, yango omoni na concert ya Mai Kalambai bato bakufaki. Pourquoi? Parce que bato babandaki kose bousculer, bazoweyela porte mpo bakota et tout, bakoyeba te ke ntango naotindika boye, je suis en train de mettre mon frère en danger et tout et tout. Alors que na niveau ya poto, ozomona ke dispositif sécuritaire ezalaka tellement renforcé, so telle même na kati ya salle, ntango Ferre oyemba, omona ke y avait des sécurités devant qui faisaient en sorte que bato bakoka kofranchir limite oyo batiela ye bango te. Alors concert ya Ferre Gola na kati ya poto, déjà porte efongamaki 19 heures. Ntango porte efongami 19 heures, bato baza na kelele, bozokota malembe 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 malembe. Siko mutu na motema mabe na ye akei afilme mpona alakisa bino ke image ezalaki vide. Mais il fallait maintenant avoir ntango Ferre abandaki koyemba, est ce que bavideo balakisa bino na ebandeli ezalaki to ezalaki te? Moi, je pense que eza justement. Pourquoi? Parce que bato balingaka, hein, omoni Ferre aza na moto baenterra ye vivant. Oh. Et les gens n'attendaient pas à ce que Ferre Gola aujourd'hui akoma oyo aza lelo. En tout cas, les gens ne s'y attendaient pas. Lelo makambo Ferre azosala ezolekela baattendement ya bato ebele. Baomituna azalaki bo omoni ezalaka motu mo babloka ye ya lokola mbwa na bino, okangaki ye mpe na chaîne bien, yo yebi kaka nde na tie wana na kati ya guérite na obima te. Mais nzoka nde aa na force mosusu oyo to mosusu oyebi te. Force wana, ntango autiliser sa dernière force, abuki na guérite, soki guérite, soki babenga ndako mbwa, babenga yango nini? Soki babenga yango ni cave, soki nini, bon, nayebi te, babenga yango nini na ndako mbwa. Bato batia biso na commentaire, nga na bokola mbwa te mpo nalingaka mpe bango te. Abuki nao na ndako na chaîne azalaki nango na kingo elongwe. Donc c'est-à-dire que ozota o mais mbwa oyo ndenge nakangaki ye wana akokaki kobima te, mabimi. Pourquoi? Parce que azalaki na baforce mosusu au-delà ya force na yo oyo peut-être oyo bandaki kopenser. C'est la même chose avec Ferre. Donc c'est-à-dire que bato babandaki kokanisa, on dirait bisika oyo batiaka ye limite akosukaka wana. Nzoka nde ntango asalaka même sport na ye ya kolamuka na kati ya bisika oyo bato babenga yango cercueil, ezalaka déjà signe mpona kolakisa bino ke nde natelemi boye, botikala esuku kokanga te. En plus, alobaki nde tookende boye, tokosala oyo bango basalaka, mais tokosala yango bien. Alors eloko Ferre Gola asalaki, bato bandeki kos'attendre nango te. Sikoyo bandeki kozela bamona mpiaka nde bandeki kokanisa. Mais il faut aussi rappeler, concert ya Ferre ebandaki, bato bandi kokota sous une pluie battante. Ferre abeti concert na se ya mbula. Yango omoni ke baotuna Lacoste akoselaki mbula makambo. Ferre abeti concert na mbula, plein esalami ndenge nini? Pour dire ke so oza na makambo, aka na makambo. Donc Ferre Gola asali eloko oyo bato ebele babandaki kos'attendre te, raison pour laquelle baomona te bisika ocritiquer yango, baoyela biso badossier ebele ebele. Nga soki baimage ya 19 heures ebimi ke o salle vide, nga na okama yango te, parce que salle yango moko bafongola baporte nango 19 heures. Parce que 19 heures wana bato baokota malembe malembe, parce que il faut mpe base bousculer. Mais bino bobandaki kozela ni ye moko l'artiste amateur podium erni. Voilà, là c'est très bien. Donc pour dire que bato bakoluka kaka baloba lomata. Ebele banda kozela Ferre annuler ING, ebele banda kozela Ferre Gola. Koma imagine bakomi ntina niveau ya combattre ye na voix. Ye mo artiste abi grippe wana. Abela yango nanu te, alors que y avait des gens même qui disaient que combat au modèle baocombattre Ferre, suka nango baocombataka voix na ye. Et c'est ce que nous avons vu. Mais moto soki aza na eloko ya Nzambe, c'est vrai que bato baloba na biso ke na musique ya mokili Nzambe azala te. Te, Nzambe moto asala Ferre, Nzambe moto asala Fally, mpe ye moto apesaka bango basouffle de vie, ye moto apesaka bango mayele ya kosala makambo basalaka, et puis bainspiration ntango mosusu eutaka mpe peka Nzambe moto apesaka. Pour dire que bokotraite bango de bato ya kisi, bokotraite bango de bato nini, mais moto asimbi pema na bango eza Nzambe. Donc kaka nde Nzambe apiaka bango pema, apermettre mpe teke makambo mosusu ekóma soki bato baolinga yango. Ozomona motu bokomi na niveau ya combattre eti na voix, mais Nzambe aprouve le contraire. Aye osala concert na ye, ayembi lokolo nzela moto azali na problème ya voix te. Voilà, là c'est très bien. Tozosololaka mambo etali concert. Après toye komona plein oyo tomonaki wana. Nayebi te, Naomi eyeba, parce que jusque là polémique ezali. Tomoni presque bato ebele, bandeko ebele, bato mosusu bato basatandaki te. Tomoni baoyo félicité toujours Ferre Gola par rapport ya prestation, par rapport ya concert. Mais Naomi eyeba, tozala un peu clair na bagaulois na bandeko baolanda biso lelo. Ferre Gola abetaki na configuration ya 15 000 ou c'était comment? Parce que lelo tokomomona ndenge mo bato mosusu bamoya na confusion. Tomoni neti babakali bazoloba bano ezalaki 7 000, Ferre asali 5 000. Yango bomoni bato bomonaki wana, nayebi te, mais biso toyebi ke Ferre Gola azwaki 15 000 place. Nayebi te, est-ce meka kopesa sona précision côté wana? Sikoyo soki tobi tokende peut-être par rapport ya makambo bato baoloba 7 000, 5 000 et tout, parce que Fally abetaki yango 12 000. Voilà. So tobi tozwi image ya Fally ya sala Fally na image ya Ferre, Fally azwaki 12 000, Ferre azwi 7 000. Parce que ndenge nini 7 000 ezoparaître plus grand que 12 000? Pour dire que bato baoyeba makambo baoluka te, baosala baanalyse ya motema mabe. Ferre Gola reste le seul artiste et musicien oyo ntango abetaka concert na ye, ntango babillet ezotekama, toomona babillet ya Ferre etekami na ligne. Omonake balive ya TikTok, ti nde billet ezolongwa, bato bamonake billet kinga na elongwa. Soki oke boverifie, effectivement billet elongwaki. Ferre Gola abeti concert na capacité ya 15 000, mais ce qu'on a, basali ya poto bakendaka palier par palier, parce que bakopesa osale mobima mbama te, mpo okoki peut-être mpe bapesi yo sale to mosusu 15 000, mais yo oteki to mosusu 10 000, ils seront peut-être obligés ya kokanga to mosusu bakata barideau. Alors yango bapesaka ndambu ndambu pour ne pas ke bango mpe bazwa mosala. Bayebi ke ntango ateki, akomi na limite boye, biso toyebi déjà ke tokata rideau par rapport ya autant de place. C'est comme ça. Mais ce que par contre Ferre abeti na capacité ya 15 000, raison pour laquelle na babalcon emonani. Boyoka te moto oganga bi mbala liboso nayoka ke na kata nayebake na kata ING Arena ezalaka na babalcon. Tomona bato ti likolo, kamera etamboli, balusa kamera, kamera etamboli, papa Rols aosala live, aotambola. Sikoyo imagine kaka the game oyo biso tout outa omona awa au cœur d'un scandale où il était en train d'affirmer que les internationaux eza kaka Fally na Papa Wemba. Mais the game alobi na bakongola bi botika motema mabe. Nga nazalaki parmi bajournaliste oyo basalaki tour ya salle mpo naluka bavide wana, mais natikali omona vide te. Ferre abeti concert na ye carton plein, parce que moto aza mokusa, aza nano na problème ya taille. Bakali ye moko aza nano na problème ya taille na ye, aza na problème ya kovanda, aza instable spirituellement, physiquement, moralement, financièrement. Na ndeni? Sikoyo moto abongo, ntango oyo osala Aza instable. analyse, aza instable, c'est l'instabilité moto esala bango bongo. Eza sikoyo balai omoni bango baanalyse baosala, eza baanalyse ya motema mabe, c'est-à-dire que eza analyse ya regret. Azo regretter le fait qu'azalaki azalaki na ye bien affaire ye moko kaka d'emblée bo abebana na Ferre pour l'intérêt d'Héritier Watanabe qui ne va lui amener nulle part. Il ne va l'amener nulle part. Wana eza baanalyse ya motema mabe. Parce que babiloko eloka baanalyse wana, moi ça me fera rien du tout. Pourquoi? Parce que oyo nga nayebi eza ke Ferre abetaki na capacité ya 15 000 et bato bazalaki sur place. Bazoloba na bino ke y avait pas de rideau. Mpe atuni: est ce que barideau eza? Bato baokangaka eza te, parce que ayebaki après y aura ce débat. Très Il y aura ce débat. Congolais, il faut apprendre kondima mutu, c'est important. Soki tozondimana te, tozoboma miziki. Soki tozondimana te, tosalaka bamusicien na biso baavance te. Et c'est le Congo qui gagne. Il faut dire bravo à l'artiste. Très bien. Voilà. Fallait mettre un stade de martyr, tout le monde a félicité Fally, même les Gaulois. Baloba que non, c'est un pari gagné pour Fally. Il a fait son concert ya Stade Martyr, il a fait un carton plein, atondisaki bato. Mais ntango Ferre aye, aye kosala plus que Fally. Bango balobi Ferre atikaki le Stade Martyr lokola lopango ezwi matanga. Ozomona ke kaka bawarrior basala musique ya motema mabe. Yango ozomona, petit à petit, plus baoluka mabe mpo na baninga, plus bango nde baokweya. Lelo toza wapi? Voilà, lelo toza wapi? Merci beaucoup, Naomi Eyaba. Me tosola sikoyo entrée ya Ferre Gola na salle. Spectacle, tomoni bato tu basutuki, bamoni kaka kiti Ferre Gola, Amour illusoire. Nayebi te, entrée ya Ferre Gola, Naomi Eyaba, baimpression na yo? En tout cas, ezalaki, tokobenga yango une entrée spectaculaire, hein. Et beaucoup de gens aussi ne s'attendaient pas à ce que Ferre akotela bongo. C'est vrai que balobaki aoyemba Amour illusoire, mais bayeba ete aoyemba yango ndenge nini. Ferre Gola asali eloko moko boye, bato baoyeba te aobimela wapi. Omona aobimela wapi? Bayoki ka musique ebandi obeta, mais aza wapi moto yango azoyemba? Un temps boye, masque ekwei, moto abimi bien habillé. Spectacle yango ezalaki kitoko, couleur ya elamba na couleur ya kiti, couleur ya royauté. Donc c'est dire que eza eloko moko eza très significatif, surtout na oyo etali spiritualité. Alors ngai personnellement, nazo kopesa merci na baconcepteur ya idée wana, et puis ye moko mpe artiste Ferre Gola, ndenge asemetaki vraiment sur scène. Et surtout nzembo wana eza banzembo ya pamba pamba te. Alomata ya banzembo, bato ebele babetela yango baplayback. Amour. Ferre abeti yango live, hein. C'est vraiment quelqu'un, faut tobwakelaka bafleur du jour le jour et puis tobondela mpo na ye. Voilà. Alors, prestation scénique, invité, tomonaki Soleil d'été oyo oya bazoyemba, tomoni public ezoganga. Nayebi te, prestation scénique ya Soleil na Ferre, ya JDT na Ferre Gola? En tout cas, c'était vraiment un partage, hein, partage penza ya savoir. Omoni, Ferre Gola aza mutu moko, comme je l'ai dit tantôt, que aza mutu moko faut tobondelaka, tosambelaka mpo na ye, totiaka ye na mabondeli et puis toencourageaka ye. Tu sais, kozala na succès eke oluka okabola yango na bato, ce n'est pas une mince affaire. Fally, napesaka exemple, Fally na biso, artiste ya mboka na biso, azwa déjà nani, artiste ya mboka oyo amata nde na podium bayemba, soki akeluka banaza na badaju te, na bayusundo. Mais Ferre ao reconnaître que avant to servir libanda, il faut to servir na ndako. Vous comprendre? En tout cas, les artistes ont très bien presté, ils ont été à la hauteur, sauf ya Jacqueline namonaki un peu mou. Mais ntango naye kolanda sikoyo rediffusion ya concert wana, mais non, mais franchement, c'était un concert. Ferre oyemba lokwa na CD. Ya Jackie aoyemba, c'est vrai qu'azalaki un peu mou, mais il a quand même essayé, d'autant plus qu'asala mpe répétition te. Mais Soleil a donné le meilleur de lui, hein. Albert déjà toobomana. En tout cas, bolimbisa nga, naza na kosukosu, mais on va faire avec. En tout cas, en gros, ezalaki tellement bien. Merci beaucoup. Toujours continuer toujours na Naomi Eyaba. Na ngai tuna sikoyo communion, connexion publique na Ferre Gola, public na artiste, nayebi te, omonaki yango ndeni? Déjà public, ntango asombi déjà billet na ye po aya, seka ayebi makambo oyo aye osala. Po baloba- Déjà bazala na bolingo artiste. Papa, banzembo nyonso to Ferre ayembaki, public azalaki mpenza ému. Au fait, ntango ayemba nzembo oyo tokokende te, tokolala bababo, omonake mwana mwasi moko aganga bi pape ave ayembi nzembo na nga. Eh, bato baoyemba, mibali, basi, bapersonne âgée. Ozomona que Ferre atie motu tout na place na ye, quoi. En tout cas, moi je pense que eya na ba bacritique na bapolémique mosusu, bato basalaka yango kaka mpo na motema mabe ka nde nauti koyebi biso awa. Mais en réalité, bango moko bayebi la vraie vérité de la chose. Ferre Gola aa na banzembo oyo bato bayebi. Mpo oya concert ya motu, faut oyeba mpe nzembo ne, faut olinga ye. Bongo nga nayebi nzembo na yo te, na oya osala nini? Na oye te. Parce que banzembo oyo, neti nga personnellement, so Robin abeti concert nde na okende te. Robin, tosola mpe mamonene na mwasi. Mpo neti moloko ya Gezi, so abeti concert na ye, na okende na nga te. Eh, parce que banzembo na ye banzembo na bango econvaincaka nga te. Mais soki Fabregas atie concert, nakokende. Pourquoi? Parce que déjà banzembo na ye econvaincaka nga. Fabregas aza na répertoire. Héritier, soki atie concert, nakokende te. Mpo na nini? Nayokaka koyemba Héritier légère. C'est-à-dire que namonaka ye, hein, ezalaka kilo te. On dirait il faut bavimbisaka ye voix, soki mpe faut batielaka ata autotune yango, batiaka kaka mpo epesaka ata mwa voix na ye kilo. Pourquoi? Parce que nayokaka ye tellement bon, hein, léger au fait. Mais sikoyo ozomona ke Public afuti billet. Domata, tosala na calcul. Moto awuti États-Unis d'Amérique, asombi billet na ye to mosusu ya tribune, topesaka par exemple 100 euros. Afuti hôtel, nayebi te so afuti hôtel à combien, to mosusu mpona 2 jours. 2 jours, voilà. Na place après wana, il faut afuta billet d'avion. So afuti billet d'avion, il faut alia. Likolo nango, il faut asomba elamba. Parce que moto asali bo badépenses wana, aye mpo aya otala te, il faut azala kaka na esengo. Pourquoi? Parce que déjà ntango abandeki kosomba billet, ayebaki: nazosomba billet na nga mpo na mutu kingani, parce que nasepelaka na ye. Yango moni ke contact entre Ferre na bafanatique na ye, na public oyo bayaki kolanda, ezalaki mpenza au rendez-vous. En tout cas, moi j'ai aimé. Ezalaki concert te en soi, mais ezalaki une fête de la musique. Donc les gens ont fêté ensemble avec Ferre. Et ozomona ke Ferre azalaki na esengo. Ozomona ke ye moko ndenge amilobaka, bagaulois bauta wapi. À chaque fois qu'il se met devant le Gaulois, il se pose tant de questions. Donc c'est-à-dire que ba question etambolaka na motu ya Ferre mpo amitunaka: est-ce que mpo omoni Ferre ntango mosusu aza mpe mutu mpo lomata so motu banzi kopesa découragement lelo, lobi, nsima lobi ose découragé. On s'est découragé. Parce qu'on n'y était les Gaulois, Ferré ne serait peut-être pas celui qu'il est aujourd'hui. Mais aujourd'hui, là, on ne serait peut-être pas en train de parler de Ferré. Mais so tokóma obeta lisolo ya Ferre lelo nde tokóma boye, akóma na bataillon na nsima na ye e akóma okanga actualité. Ozomona ke Ferre ebandaka nga actualité na Stade Martyr. Mutu tu abetaka lisolo ya Ferre, atiaka ye na miniature, na titre na ye ya émission. Ate eza nango mambo ya Ferre te. Charlie Prince, napesa ye copa ya colonel, ya général. Mais ntango atie titre ya général, émission etalama te. E kaka ye kotia kaka Ferre Gola, atindi Charlie, émission etalama. Mbaa moko. Oui, so otembe, kota na chaîne omona. Mais pour la non, c'est quelqu'un qui fait l'actualité aujourd'hui. Alors c'est tout à fait normal que tout le monde a communication entre Ferre na bato na ye, parce que basombaki babillet mpo na ye. Là, c'est très bien. Merci beaucoup, Naomi Yaba. Toujours continuer na yo. Mais c'est quoi le dossier plaque? Ah. Ferre Gola abetaki ndule, mais tomoni ti Ferre Gola nde asambusi bakongoli ya Fally. bwa mystique, donc ti bolobisi mpena ye nje arena. Te, me na ndenge logique, omoni lomata babiloko mosusu, ntango toloba yango na bémission, ebima on dirait toza motema mabe contre Fally. En réalité, toza motema mabe te. Fally asali carrière na lokuta. Baloba na biso Fally abetaka 58 concert na année. Sikoyo banda tobandi année 2024 ti esili, tokoti 2025, Fally abeti combien de concert te? To se pose nao baquestion. 2025 yango ebandi, année blanche mpona bawarrior. Année Abeti blanche. combien de concert? Oui, abeti combien? Or abandai na ye kokende balokuta, bafestival, azosomba na bainvitation et tout et tout. Pourquoi? Parce que azali na besoin kaka balobela ye. Et moi je dirais, la réapparition de Ferre Gola esambusi Fally, ebimisi Fally mutakala. Or ntango bango bakokende kotuna mpo ani bapesi Ferre plaque te, l'idée ete ezalaki ya kohumilie Ferre. Bo bazwa mpena temps ya koconfirme makambo na bango. Bandeki kolobaka Ferre abeti na espace ya 7000, Ferre ezalaki na bavide. Mais yoka, ING, ING apesaka plaque te. ING asalaka kaka oyo équipe ya production eyebisaka ye. Même sold out, ING aoyokaka oyo producteur aoyebisa ya tya. Sikoyo bato tu babeta na ING, à part Fally, na ya bapia ye plaque, à part Fally. Yango moni basala effort Ferre abeta na U Arena te, parce que kuna elingi ezala so na barévélation ya somo somo oyo bolingi boboya Fally, bobannir ye na misiki ya mboka oyo. Oui, alors chaque chose a son temps. Le temps que nous sommes aujourd'hui, c'est le temps de la vérité. Et aujourd'hui, tout le monde va s'aligner derrière Gauthier Sey. Mais namoni Bev mpe balobi babi mpo na bango mpe on dirait Ferre asalisaki plaque ndombolino. Te, tomoni te, biso tomoni te. Nalobi e bozali miso okufa te. Bolakisa biso bisika bapesa Ferre plaque. Na concert, non, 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 ti Ferre abeti concert na ye asisi, Ndombolino azali na nsima na podium. Baimage oyo bando omona ya pembeni ya baimage ya Ndombolino. Oui, baimage ozomona pene ya pembeni na bason wana eza ya Ndombolino. Sikoyo bolobake bapesaki Ferre plaque wapi? Parce que ntango babeta nzembo ya suka oyo ebimisaki bato, Ndombolino po apesa plaque wana, babiki eza professionnel te. Voilà. Wana sikoyo yango nalobi baboyaki, balobi baboyaki. Est ce que ye Bev azalaki na kati ya concert à faire? Et c'est ça le problème. Comment est ce que toi, tu n'as pas été là, mais tu viens avec des affirmations? On dirait ozala eza sikoyo place problème ya bawarrior eza. Papa, soki oza témoin oculaire ya événement, obeta liso na baposition, mais kobeta te parce que balobaki ekangisaka bato. Très bien. Yo oyokaki yango wapi? Nga mpe nayokaki yango mpaki ngani, seke oza crédible te, kota nao na boloko. Bon. Soki ntongo olobake baboya komata Ndombolino, alors que Ndombolino azalaki na ye kaka na nsima wana. Ndombolino atikala okita na podium te. Siko baboya omata Ndombolino, apesa plaque, ezala professionnel te. Elakisi nini? Nani apesaka Fally plaque? Ezalaka journaliste. Voilà. Mais oui, la maman là, c'est une journaliste. Voilà. Et le monsieur wana, bazaka bato bazalaka soki mpe aza mutu na poste nini yango na makambo ya mboka na bango kuna na Belgique. Ce n'était même pas le genre ya ING Arena. Et les mêmes personnes wana bapesaka plaque, omona bango na photo te na faire ntango bakenda kutana maire ya Bruxelles. Ebongo sikoyo eza que bazoluka ndenge bakomasquer lokuta. Déjà bobimisi Fally mutakala. Babimisi. Eh, oh, mais papa, bino bozokende koluka botuna sur Ferre mpo bohumilie ye. Nde baluka bahumilie mémoire ya papa Tabu Ley. Bamemi bino, bokende obeta concert na U Arena. Allez investiguer sur Fally: azwi capacité ya combien, ateki combien après concert oyo, est ce que eza na bamérite bakopesa ye mpo asali bo? Vous ne faites pas ça. Si c'est pour investiguer dans la vie de gens, c'est ce que vous connaissez faire. Lelo oyo babimisi Fally mutakala. Et aujourd'hui, je pense que, pardon, fallait comprendre maintenant banani babomi carrière na ye, parce que ntango bande kotombola ye, moto afali emata, oyo ya bango ekita. Lui, il était là très content: en tout cas, j'ai toute une équipe de gens qui me défendent, qui font en sorte que nazala toujours numéro 1. Numéro 1 ya hit parade, bamanike na baken piana, et puis numéro 1 mpona bato tout te, parce que il n'a pas encore réussi à faire le meilleur oyo il fera ça la publicité numéro 1. Et aujourd'hui, kaka nde bakomisaki numéro 1, baye kokomisa l'échec po motakala ebimi. Ah bon, l'échec. Emo sikoyo nalobi moto biso nde to comprendre ke asala carrière na ye na makiona, na lokuta, na kosaleka. Sikoyo aza so crédible na miso nani? Ya motu te. Voilà. Sikoyo Ferre Gola abeti 15 000 place, bapesi ye plaque te. Mwana ya mobali asali un quart concert oyo Héritier oyo babeti na nini, na théâtre gymnase Maribel. Tobeta yango, voilà. Bapesi bango, asali un quart. Mpo wana moto alobi na biso yango nani? Mark Tabu. Mark Tabu azalaki wana. Omenge moto abandaki koanimer. Yo mona te akoma DJ, asalaki joka kuna, ayebisi biso abi Robino abeti na un quart. Mais soki trois quart, abeti trois quart. Nazwi plaque, non? Siko plaque wana bapesi yango mpona nini? Po asalaki trois quart. Sold out. Ah, omoni sikoyo kindoki, eh? Oh, kindoki? Moto sold out, azwi plaque ndenge Moto asali trois quart, ebongo sold out yango asalaki yango wapi? Mpo moto azali koanimer concert, Mark. Namona ye mpe nani alobi ya Na Glodi Biasuka oyo alata yango bavoile loko azokende libala. Bango bayebisi biso asali trois quart. Siko biso tokende koloba ke asali sold out wana, c'est vouloir une chose et son contraire. Spectacle na bango mpe olandi yango te? Eh, pardon. Mombele alobi ke moto azalaki moye koenvier kutu Bruxelles ezalaki te, parce que kuna kobina ezalaki, koyemba Wana ezalaki. Soni wana eza koseka moto akoye na velo yaya. Ah, mais je te dis. Concert na bango. Concert ya nani? Ya Robino. Te, ya Héritier. Concert ya Robino. Po Héritier na asombi 400 billets. Kosomba 400 billets eza problème te, mais zwa nde 400 personnes po pesa yango nde problème. Mpo kosomba 400 billets mpo bapesa bino crédibilité, eh? Sala emonake boteki billet, mais soki ozwa nde 400 personnes na poto basomba, mpo na poto bato bande kolongwa kuna, baokenda bango yenje. Estimation bato bakota ekomi pa bango. Eh. Bango mabe mo ba Eh, trois quarts. Ah, trois quarts, ça eza ça eza. Kasi sala eza 800, soki ozwi trois quarts nango eza combien? 200. Bien, nalobi te. Ah, bon, sikoyo. Te, 200. 200 te. Trois quarts eza combien? 250, 300. Bato bayaki ebele, bato bayaki ebele. Ok, problème te, bayaki, nga na problème te. Mais nanga natuni mpe question. Namoni se alobi eloko moko wana, abikaka na problème na Ferre te, sauf que eza babilo mosusu aloba ngelo bateki mpo olingaka motu. Soki ozopesa ye conseil, d'ailleurs motu bapesaki conseil, motu balingaka mingi mpo na ye. Azwa neti conseil concert na ya abomba mpo na Ferre ye. ya ING, il fallaki pa bato basalaka, badéambulaka na podium, eza Ya mona moto professionnel adéambule te na podium. Par rapport ya Fally. Amoni moto adéambule na te, seke on dirait yo nde ocomprendre ye te. Mpo ye alobi boye: Ferre asali concert na ye, eleki kitoko, makambo na yo tout bien, mais sikoyo na tuna, omituna mpo na nini na baconcert na ye mosusu atikaka bato baleka, alors que soki asalaki yango boye, ninga ezala bien. C'est ça sa pensée. Mais moi, je pense que aza na conseil ya kopesa Ferre te. Ça y est. Aza na conseil te. Ye moko aza na problème ya succès na vie. Oh. Aza na problème ya kosekisa bato sai. Alors na problème nango. Ah, bon, azalaka comédien, hein? Wana bazalaka bato Bongo atika? Azala mpe comédien te, asekisa yo. Po tala, yo osaka na comédie, eh. Omona pena video eloko oyembela oyo na oyembela soki na kiwalo, soki na monoko nini, na mburunye. Ya koyeba osala biso ba spectacle ya bongo. Eza na lisolo moko te esalisa ya bete esekisanga. Mais esobe akotaka na scène, aforce te naturel. Mais ça aforcele bino. Ale bobenge comédien. Te, a comédien te. Il a d'abord besoin ya ko se stabiliser dans la vie na ye moko. Asala makambo. Yango nga na kamwaka. Yango akoma analyste depuis mokoni. Akoma analyste depuis jour nini. Ba Mike la Duchesse kutu basekisaka koleka ye. Ba Mike la Duchesse. Azalaki na concert à faire et puis amoni makambo elekaki. Ale siko mutu lokola saisai oyo apesa Ferre leçon de morale te, biso toyebi ke Fally aleki Ferre. Esili nango. Oyo toyebi yango. Eh, toyebi ke Fally aleki Ferre, esili. Po bango bayebisa biso Fally aleki Ferre. Aloba na biso ye kuna asala asala kutu na statistique soki tobenga yango nini ya molangi. Ya ba mai ke soki otie mai boye ozongisi boye ye moto asala yango ayebisa biso ke Fally aleki Ferre. So est-ce que lelo ana besoin ya bongo la langage te, on en a pas besoin. Biso toyebi niveau Ferre aza, toyebi niveau Fally aza. Ce qui est important yango wana, un point c'est tout. Voilà, nayebi te norme yeba par rapport à actualité mambo ya Koffi Olomide. En tout cas, makambo ya Koffi Olomide hippodrome Est-ce que yango soki entre guillemets nde bazoloba wana soki lelo jour d'aujourd'hui tomoni artiste Fally atie date na hippodrome de Vincennes, c'est que kobima ye aza complice ou bien Abeta hippodrome de Vincennes wana banani? Po tomoni bato na ye bazosala des affiches ke bakobeta yango. Bazoba te. Bazoba. Baza na manque ya vitesse, baza na manque ya actualité, bazodiembela là où ça bouge. Babeta lisolo ya Fally na musique te. Ferre oyo abeti concert non. Bato bazo décortiquer prestation scénique. Ya Fally eza wapi? Au moment où nous sommes, il fallait baya oyebisa biso différence entre Ferre na Fally na ING Arena sur le plan musical. Bako kosala yango te. Baluka badiembela na koma Koffi Olomide, Fally abeta hippodrome de Vincennes na banani. Na public nini baotala, na musique nini? Oyo Fally abeta hippodrome. Stade de France alaka biso ti le tokomi da juin esili. Juin ezosila yango. Ferre déjà abeti. Ye mpe alobela na biso abeta na 2025 na mois de juin. Juin yango yango. Ba producteur ti lelo ba se mettaka d'accord te. Poniki moyibi yango ya misu makasi bomi ko moyibi ya moyibi à ciel ouvert. Ata ba annuler hippodrome de Vincennes na Koffi, fallait obetaka hippodrome te. Papa. Abetaka te. Eza question ya temps. Moto akobeta hippodrome lelo mpe to c'est affaire. Yaka affaire. Fally te. Na musique ni. Puis la popularité ni. Ba warrior déjà ba comprendre qui est Fally. Ebele ba warrior ba otubela, ozomonaka bango te. Bazotubela bango ebele bayaki ba concert affaire, omona bango te. Ah. Mais ce que mpona nde tozochite mpona osala sikoyo différence ya ING Fally entrée Tokosala différence ya ING Fally ndenge nini? Tomona ba image te, bamela image ya Ferre nde tozomona ke image ezali. Sikoyo yo ozolinga osala différence. Bango image ya te. Ezalaka wapi? Oh, moyen kolandela yango, olobela yango. Tokolandela yango te, mais ya Ferre kala tozomona ekota chaîne YouTube, mais ya Fally tomona te. Sikoyo tokobanda osala différence ndenge nini? Tokosala comparaison ndenge nini? Parce que tomona te. Bosenga image mpo Mais faut tomona. Ozomona ke baokoka koya te, bakoma oluka Ferre azwaki combien, Ferre abetaki nini, Ferre asalaki nini. Sikoyo ale babimisi sikoyo bolumbu a Fally pan motu to amoni yango lokola héritier tel soki tel père telle fille maa trop. Ah, linga héritier. Moto magoda. Eya na succès, hein? Moto azoya mpena koyelakisa bino makambo asala. Eya na succès eloko yango. Ntango babete moto ayemba na ye, moto akalala ata coupe ekomi problème. Moto ozobina, ozomimona daa na mbeto na kati ya film ya "Je ne te lâcherai pas". Oh. Obebisi na elongi nzee moto alinga abwaka. Mais ça, c'est la sorcellerie à ciel ouvert. Mais héritier pene ata yo moko wana nini kisi ozolinga otia na kati ya générique na yo da tobinela na terme ya générique. Yo kobeta générique ekanga te na mboka. Oh, bokanga déjà bongo. Abeta générique ekanga te. Ah, oyo ezobima. Aza na problème akocréer nanu bato, ye azwaka kaka ya bato. Sikoyo nalobi alobi eso osengi mpe héritier droit mpo osengaka wera badroit, sengaka mpe héritier badroit. Bango bato baza na bango bien. Baoke mosika te, sengaka mpe na nani héritier badroit na yo. Baoke mosika te. Baoke mosika te po générique wana ekokanga te, po ezaka nde mona nzembo bazigzend nazwi mosapi nakotisi yo, eza elo moko. Mais ntongo abi zwana ona danse po zigzag to baatendaki ye tour ya liboso na sesak, clip ebimaki te. Voilà. Na se défendre nde ase défendaki, mais ntango baye kotala clip ya nzembo wana na nzembo oyo na kati rouge, libanda chocolat, eloko ekangisaka bango ezalaka danse. Ntango batali clip na nde bato baobinela, batali oyo eza bainsanité, eza mabina mabe. Ndenge Héritier azobina, nalobi moto azobina, ah non, franchement. Obangiso ya générique. Aza nde moto abaposa nzoto mingi. Yango sikoyo aza koexprime yango na public. Mais c'est malheureux, hein? Mais bango mpo ndenge naoki nde baya ye nche. Eza problème te, babeta na configuration combien? 15 000. Ya moto abeti nanu kutu 4 000, configuration 4 000, akotisi 200. Batikalaki libanda. Bongo na biya bato baye concert, batika libanda ndeni? Bakangela bango porte. Batika. Ah papa, salle eza vide, bakanga porte, moto aye na billet na ye. Heure ekokaki. Président de la République kaka ko. Heure ekokaki. Ya nini? Ya salle wana bazwaki. Heure ekokaki ndeni? Babi artiste. Ntango bana, ntango Déplick ano abeta première partie ya concert, bato bazalaki baokota. Sikoyo bato wana bakangaki bango porte te mpona olobaki concert déjà ebandi, parce que première partie eza déjà concert. Sikoyo bakangaki bango porte, bakangaka mpe Héritier. Eloko osala eza nango vide, ogangi boye a a ezongeli, oza gangi b b ezongeli na beko. Otika biso tofanda, akende obeta, ezokipe te. Salle eza nango wana, eza Ferre moto atonga te, Fally moto atonga te. Makasi na yo okobeta na yo, eza problème te. Mais akobeta yango nde na miziki nini? Aza na problème ya voix. Bapropos Denis Lesi. Te, ah, ye te, kotiaka ye te na bamambo. Chacun est en train de chercher son kwanga. Denis Lesi cherche son kwanga mpo ayokaka Héritier akabaka, mais ce que Héritier ngo azokokabelaka bato mbongo, ye mo musique ezokufa, alors qu'il faut azwa mbongo wana mpo asombaka miziki. Mais ye azokabelaka bato bambongo, en attendant musique ezokende osimba te. Ozomona te kaka okoma pauvre lobi lobi, obanda otambola na Héritier a na balabala, omoni ye azalaka musicien, ah ya solo, eh, bongo banda oyoka te Héritier wata ye nde, eh, bongo soki akoma epwani mpo ayebaka koinvestir te, ayebaka te kose gérer. Ye mpe nde aza na Denis si bafute pa wata yango asa bon. Azosenga mbongo ti wana eza esengeli mpo bango bazalaka kaka ya lokola oleka na nzela lomata wewe, lokola ozalaka na besoin succès, yaka nanu boni papa na bino na ndako, zwa futa transport mpo oza na besoin bapanza sango. Soki Héritier aza bongo, donc il donne pas la force na makambo bato bayebeli ye. Bakabaka bambongo, nayebaka te ezalaka mpena mbongo normal to ezalaka multiplication ya magie. Mpo motu azwaka mbongo na souffrance, yaya, okaba yango bongo te te, okaba mbongo bongo te, elomata. Mais sikoyo nalingaki to omekaka même faut totikelo mpe mwa temps, omeka moko expliquer biso mo eloko moke, parce que bapropos moko oyo sai alobaki, abi il fallaki en fait Ferre Gola na bandeko mosusu bachanger communication na ndenge nini. Nasisa phrase abi na ndenge alobaki na comprendre, aloba na bamarkaus, bamuzeki ndingu, bandeko na biso ya mwasi, mwa bato bakendaki poto après Adidas Arena. Abi fallaki bachanger attitude na bango, baémission na bango, bafingaka te, bacritiquaka te, bazalaka même bamonaki wi bazongi mpena na ligne. Alors Ferre atiki bango bafingaka toujours, balobaka n'importe quoi, yango nomoni bazocontinue kopimela bango bavisa. Alors eza anormal ke Ferre abeta concert, directeur artistique akende te, eza soni. Sai sai, yo oza na leçon morale opesa Ferre te. Kindingo alobi akuta kofinga na miziki. Akuta. Eh, akuta kofinga na miziki. Bato babandi kodéfendre musique, eza bakindingu te, eza babiso te. Musique ezala défendu déjà, bablaise élément, basankara de kunta bazalaki ebele, banda kodéfendre bamusique, banda ofinga. Est ce que oyebaka Sankara de Kunta asala mpe prison, aswana mpe na Kofi, afinga mpe Kofi? Est ce que bakuta kofinga na musique? Donc ye mwana mobali osaisai makambo oyo ezoleka na makambo bavisa oyo, aolinga asala semblant nzela ayebi teke basala affaire nko. Est ce que Ferre aza mutu moko ya liboso oyo aza na bato bafingaka? Moto aloba na biso Kofi alala alibata, ezalaka Alexi te, mais Alexi azwa visa, akenda te. Parce que bafingi légende lokola Kofi Olomide alalaka libata. Motu bazofinga, bazofinga bato mapeka solo, bafinga, baloba Ferre alala mama na ye, ezalaka bato nani? Afali te, nyonso tu wana bato bamona yango te. Bazwa bavisa ndeni? Kopesaka bato conseil te, ocomprendre? Kopesaka bato conseil te, peu importe temps oyo eza koleka, oyo elekaka kaka un jour. Bato bakocomprendre bino. Bokanga bavisa, biso tozwi miziki. Siko biso toza na kati ya miziki oyo, bayebi bino ke Ferre aza musicien. So bake baluke na miziki, bamoni pene ke aza pena musicien mpo abeta yango bien. Siko bino bozwaka bavisa ebele to bokende wana poto, bosala nango nini? Héritier amemi 1500 personnes na poto, na kati kuna na baliduki binda, babeta ye concert ni basala ye nini? Avandisa Fifi Siwa na poto so combien de mois, barodaka ye kuna. Oh, baroda. Asala ye promotion, concert eza esimbaki. Botika biso makelele di. Voilà, merci beaucoup. Tokomona suka na yo, Naomi Eyaba. Na yebi te bato baretenir nini na passage na yo? Bato baretenir ke Ferre Gola aye kosambusa Fally. Ferre, banzela tu oyo Fally aleka, Ferre akoleka ngo mpo alakisa bino ke makambo oyo aya banda kolakisa bino ezali lokuta. Lelo bosalima bacampagne mpo boluka bonuire na Ferre, mais motakala Fally nde ebimi libanda. Lelo oyo Fally aza sous crédible te. Lelo Gautier Se azwi raison. Ata tozongi na dossier na parquet, Gautier Se aogagné. C'est honteux. Et la musique oyo ebetami na ING Arena, ti mokili ekokufa, tokobetaka liso nango. Félicitations à l'artiste Ferre Gola, félicitations aux Gaulois et félicitations à tout le monde qui a mis la main dans la pâte. En tout cas, c'est ça le dernier message. Voilà, bambote ezali. Bato nyonso balingaka na omeya, bamama beyaka na mama Laurentine Lola, mama Bernice Mbumbu, mama Bernice Kifaya, napesi bino bambote ya trop. Mama Ange Mbula Mosi, big salutation. Mbote na papa na bilamba depuis Londres, mbote na papa Kijambaki, mbote na bato tout balingaka na omeya. On est ensemble. Mon partenaire anonyme depuis quelque part, bambote na bino yango wana. Mais magoda, il faut ezala censuré. Voilà, merci beaucoup. Ça n'est fini. C'était là Naomi Eyaba, une tête bien faite. Et je pense que cet entretien fait énormément plaisir à tout. Balandi biso na au Congrès officiel. Un grand merci à Sharon Zazur au forum derrière la caméra. Un grand merci aussi à Arnaud Matoumona à la régie finale. Je pense directement à ma boss, M. Clovis Nfipa, Motema Madoris. Un grand merci à Junior Tutea depuis Durban, Junior Mundele les cordons. Carole Chaminga, le jeune du barreau, namoni wana bato tout ba radio Lomata. Vos likes, vos partages, vos commentaires et vos biso énorme plaisir et puis on se revoit à la fois prochaine, quoi. Bye. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec Given, bainvitation en bois neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden, invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez.